Bandeko nangai ya association de Bakongo Nzila Imosi. Na lekiawa pona utiki kolobela bandeko nanga to bandeko na biso ya bundu ya Kongo. Na sisi koloba na bango pona kama ba remarque miske o batu basali nde bazobenganga na oyongamo pe na salaki na sengi na bango lokola bazoba ndeko po to gagne etumba oyo tozala ini ba discussion ya pamba pamba ya oyo aza mutu ya boye oyo aza mutu ya boye foko longola na mutu na yo sans amour mutu ko vivre bien te. Mutu pour vivre bien, il faut avoir un amour. Si vous avez un amour, vous avez un amour. Si vous avez un amour, vous avez un après émission, on a l'oubli de vous dire que vous avez un amour. Vous avez un amour avec beaucoup d'amour. Il y a un amour qui est le canal de la vie. Recensement et bandi na bamboka mususu. Recensement ya ba Congo nyonso o bazana diaspora partout États-Unis Canada tout ça il faut tout ça la recensement ya ba Congo toye ba tozali combien à partir de wana toye ba déjà que malembe soto bandi 1000 personnes. Dans une semaine, deux semaines, tu as comme 2000 personnes, qui tu as comme 25 000 personnes. Parce que tu le vois qui, c'est vrai, on a assez et que c'est fini. Bandeko, ceux qui n'ont pas appelé à Baninga, n'ont pas ce qui se passe dans le Congo central, de Konanga et Zamawa. Nazwa ki ba pel ya bato Kinshasa nazwi pe ba mona bango batindi concernant souffrance ba Congo na kati ya RDC plus précisément à Kinshasa tina ba Congo ba lobi message eyokana ka déjà toloba ki lumumba za ki nani héros fabriqué baza okura nango. Nyon sotoloba ki etinda ki gouvernement na bino e precipité ko sale la Kasavubu monument. Bandeko soko ke na frontière ya Lufu. Bandeko soko ke na Songololo. Yoza mkongo okumiyo kila mawa. Les Bakongo sont devenus des esclaves des autres tribus. De Bakongo. Donc, si vous êtes en Congo, vous avez un peu de temps pour esclaves, vous avez une tribu qui est en Congo. Vous avez un peu de temps pour les gens qui sont en solo, solo na Kinshasa. Vous avez un peu de temps pour les gens qui solo, solo en Congo, na Bakongo. Vous avez un peu de temps. Donc, moyen, tout le temps, en Congo, na ba province, vous avez un peu. So que kota la bande ko na yo ndenge baza ko vivre ya ba Congo e ko peso na mawa de Kinshasa ti boma okuno mona kama mtu mboko mbongo moko mtu moko waza na mwasi ko hotel soko le ki boma ti na se mu Congo ya mbongo za te ndenge zala kala ke to yebi papa dokolo to yebi Kisombe. Tuwebi papa tel, lelo ezate bango bakufa esila. Bandeko, soko tali batwa bandundu. Batwa bandundu bayoka nakabango na bango. Tumona ki muzito azala ki minister. Kende kotala bakonseye na enyo sobaki banani. Kende kotala chilombo tango asali guvernema na ye. Bango tout bazaki banani
talambemba bimitande bangala basepeli passé bazana simana ye côté abaswahili kuna bazana kamere na katumbi sokoye na bakongo nde kuna ngai division kamwa kuna groupe ya bayombe kamwa kuna groupe ya budu ya Congo kamwa kuna groupe ya bato do yake des groupes et des groupes bande kuna ngai soki tozala ndenge wana tokoganye te tozala soudé tozala uni nga wabino awa bandana telemi na makambo ba Congo nzila imosi bato bayininga ebele bato bekolo na kolo bayininga ebele parce que je suis le fondateur de cette association na banzi bouti komona ba diabolo oyo balingo bebi sa personnalité nanga mi baosa na bango na mote tozo mona bakomi ko bimisa o aza victime tango oyo ka victime ango basala ke nini o balobaki na yebwe tango alba o wana za victime na ye asala ke bwe alobaki nini o asala ke nini o alobaki na yebwe nzami mawa Olewa yo ka victime yo yo ba meke hotel te victime yo yo oy ba lobaki na yeboye c'est vraiment fantin bozomo na ki ba complot ba osa po nanga po na bebi sa personnalité nanga me ko changer le komo te et loko yo su bo ko yande ngona po bo décourager nga na association oyo bo ko rater parce que nza vraiment Congo nza vraiment Congo ne womoni ngai donc li kamu ya association oyo ko nga na ko kenda ngo tinasuka Ndenge bokolo balabino ko oza pasteur oza tribaliste oza di bolo bandenge bolingi naza kuna te bolo bandenge bolingi naza kuna te ngai bande kuna ngai ba Congo bazaya ko telema ba recensement e bandi toye ba Congo nyonso baza combien association la biseza association culturelle pour na otanga ba livre Et ça pour nous tant qu'à livre, qu'on expliquera bateau, tout ça, voilà l'association de Bissangwana. Bande Konangaï, ce qui nous allie na 5 personnes, mais 10 personnes, neti Pedro Kanda, na Pati Label. Bande Konangaï, nous avons une banque de Naïsaïbino. Mardi, mercredi, na banzi makamusu wa kitoko kuya. Yangwana, na banda ko lekaka, 2 jours après na leki, même chaque jour, pona ko mobilize batu. Baye bake, eloko ya sikezo salama. E salami de janza matiango loboko. Eke eloko wana o e salami, ilingi boye. Yama bande ko tozo ko senga na nzamba pambola, makambo nyonso esila avant le 25 juillet comme ça tozwa date ya tokokutana mama moko bibisha benginga lobi me papa yozo bengisa bakongo nyonso bokozala wapi est-ce que vos yeux déjà bercy ngai mama c'est très bien sa parole la bénédiction on prend bonne note bat muso otobe yanga ne sikoyo bande kuna zona la te portable komi ko chauffer Bato kumi presse. Bato bele balobi nanga papa. Tomeka simbate. Me yolo kuloza musayi na nzambe. Nzambe mutatye loboko. Toza sirke weko simba. Bande kuna ngayi. Soki toko banda 100 person. Toko banda. Soki toko banda 100 person kaka. Toko banda. Ti. Bono ya malembe. Bono ya wale malembe. Paseke. Ba Congo open. Zaba ne Congo. Bande ko. Va poser une question. Qu'est-ce que mon Congo? Nani va benga mon Congo? Bande de communes toujours yoko ngai. Bambuta Filemon, Philippe Luyeye. Bambuta Mbelelo. Bambuta Kintsala. Bambuta Ndombe. Bambuta Bamba. Bambuta Pedro. Ba maman Vuezolo. Ba Yaya Maimona. Bazo poser la question nani bako benga mu Congo est-ce que mu Congo azali o mutalo baka ki Congo a l'état nani bako benga mu Congo pai bozela bandako
bozo abiki na binomo koma mu kongwa za boye ba musoboti na ngona ba WhatsApp ba musobo benganga na yibanga mope mu kongo aza nani nani ba ko benga mu kongo ba tambanza kongo hotel mikuna na sepe na binomo mingi ba benga awa wana ba musoba binanga mu yakaza mu kongo ba yakaba reklame ba bibiso bitoza mu kongo ba kongo. Est-ce que bayanzi baza ba Congo? Bandeko eloko ya association oyo bozomo na onte loko pamba, mezo ningisa batu partout. C'est pour cela ndeko nanga yo mu Congo. Soko moni anka pa soki o publie yango te o péché. Yo mu Congo soko publie yango te ndeko nanga yi o péché. Tolobaki déjà association oyo iza uniquement pour ba Congo, iza pour ba kobekolo mususu te. Appelez ça comme vous voulez. Traitez cette association de tribalisme et autres la bisoté. Banou ba bazana ba association na bango, ba soyili bazana ngo, ba tele bazana ngo, ce n'est pas un parti politique. Il y a une nette différence entre un parti politique et une association. Différence yali. Où est la association uniquement bandeko ya ba Congo. Nzila yimosi, c'est-à-dire ensemble. Tokende Tinasuka. Bande ko na ngo pesa bino liste na bano repeta mon news vo yebaka. Toza na président Kilombo Kwekakala Didier. Non, Kwekakala Didier fola ne wana. Toza na ba vice-président na banzi fo la 5. Toza na président Kanda Pedro, naza sona bajoin. Président Kanda Pedro. Pedro Kanda. Obo yebi vraiment un vrai nationaliste. Ndeko de toute façon, o nyos bo mona wa, ba vrai nationaliste. Do o to kobenga ke bato yo, so lo bine aza tribal andimi na ye. Yami bale. Mama Landu Makiese Ndombasi. Parti la belle. Tous en a kaka na ba présidente. Présidente Landu Makiese Ndombasi Parti la belle. Bandeko. Soki tous en a bato mi balé. Pedro Kanda. Kanda Pedro. Parti la belle. Makiese. Bato so tous en a bon mitano. Bandeko. Makamoko changé belé. Président Lusadisu Alain. Président de Sadusu, Lusadusu Alain. Présidente Madame Sita Ngoma Hélène Mvuezolu. Tout ça toujours n'a pas président en juin. Président Kintsala Matondo. Tout qu'est-ce que yo na secrétariat. Tout ça n'a pas secrétaire. Secrétaire Ndozono Miguel. Ndozono Miguel. Tu es ce qu'on a ba secrétaire adjoint. Luyindula Mambu. Secrétaire adjoint. Mbuta Luyindula Mambu. Tu as toujours ba secrétaire adjoint. Lubanzila Dio, Lukoki Celestin. Lubanzila Dio, Lukoki Celestin. Trésorier, toujours Madame Brandao. Na trésorerie, toujours Madame Brandao, Landu Teresa. Naba trésorier adjoint toza na temo anti toza na ndeko temo anti oyo vrai nationaliste toza na trésorier adjoint awa toza na zemo kinavuidi Blanchard.
ba trésorier adjoint aux ba nationaliste et Congo temo anti Zemo Kinavuidi Blanchard bandeko ba kombo obinu boyoki awa ya ba vrai vrai nationaliste ba musu ba kombo na bango yali awa te ba zape ba vrai nationaliste o bazo benga ngai do ba oyoyo moni ba leki awa soki yo tie ya tie soki yo lobi ye a lobi bande kuna ngai soko moni mutazo finga Pedro Kanda soki yo kuki kosala video pono nere ya ndeko mu Kongo sala yango soko moni mutafingi pati la belle na nzela mutona zo kimela akutanga soko fingi Pedro Kanda ofingi pati la belle payo bana ko kimela okutanga ndeko soki omoni baza ko critiquer mutu na yo mu Congo kotilaye même si wazana tort ndeko komuna mulu bata zo critiquer Tshisekedi okomuna radio a pare ko mukolo moko te kolobila yo ezo critiquer bana mobutu to mobutu okotela omuna mote okotika la komuna te bandeko na ngai mutu azo critiquer kuinga soki nani wakatange wana sauf okoya okuta mu Congo nde mutazo critiquer muniane mu Congo okuta mu Congo azo luka problème pa muningane mu Congo c'est tout comme bangala bazuni ndeko na biso mu Congo ndeko za mawa comme ne soma kieleka c'est un pasteur bazwa ye net esclave na pareko makeleka babi pasteur ya kimbangiste okonde kuta ekuna azo critiquer nemo ndatsemi okonde kuta ekuna azo critiquer dokolo okonde kuta ekuna azo critiquer ba Congo tango akinde kolala bangala bazo sekaye tala mungala tala mu Congo ndiko nga en plus amibengi pasteur ya wapi ya kimbangiste nakoleka nakoloba na ipoza ndiko nangaye nazongi saina nzela Asala kaka je moko mkolo mususu ba meka okritike mubutu omuna ndiba olongola ikuna. Mitamu yazo kritike ba dokolo, azo kritike ba nani. Kuna bazo muna mo plezir. Mebiso awa, mutu moko azana droa okritike ne muandante mite. Mutu azana droa ya kukritike Justine Kasavubu te, notre sœur. Mutu azana droit ya kukritiquer syndicat dokolo te tango yoza mu Congo même soko sali mabe même soko sali mabe ozana droit ko critiquer syndicat dokolo te même soko mama Justine sali mabe ozana droit ko critiquer ye pa ya banguna te luba sali bien Mobutu c'était un homme malade a bebi simboka sali oya ko sala mais jamais yo kamutu mungala zo critiquer Mobutu. Il était un homme malade. Oya zo bana batuke yibanda. Bande kuna ngai. Yo na quartier na yo pa yo telemi. Bandaka deja ko sala recensement oyo baba ndiko no ba Congo baza wapi. Pesa bango mbote. Loba na bango na za mu Congo. Botala awa bozwa boye. Bande ko yo ngai. Il faut oser la bonne pa ya parti la belle. Pour ceux qui ont été connus, ils sont allés. Il faut oser soit abonné et pas nanga. Si vous n'avez pas été connus, il faut oser soit abonné et pas ya Pedro Kanda. Kanda Pedro. Moulobeni mounene ya Congo central. Na kon le kate sa ki na le bakombo ya Pedro Kanda. Na nani, mama pati la belle. Batumi balé on a déjà au préalable. Ce qui a touché bango au coup de Nanzela. Donc, pour Nangaï, Pedro Kanda, Azam Mutu, Oyo, Abimisi Mutu, Azam Bangate, Père Bangate, Nabondi la Raponaye. Maman Pati la Belle, Nabondi la Raponaye. Mutu moi, ça y est le Wazate. Oyo, on va contre Pati la Belle, au coup de Nanzela. Bino Bakongo, Fobotelema. Talande Bazako, combattre Nangaï. Tango yoza mu Congo komana se
comment ça va yabula buzoba lobana batola ndengwana parce que yoza mu Congo kaka biso ba Congo to za diviser kaka biso ba Congo to za diviser mbuta kasavubu mbuta nzezalando mbuta kingotolo mbuta daniel kanza so bazaki diviser de le 4 janvier des arakate bandeko mbuta Thomas Kanza azaka protestant mbuta kasavubu azaka catholique ba mindele basali nyonso ba boma protestant et simbakite mais jamais okumona ke kasavubu alubana nani na mbuta Daniel Kanza ke katuka yoza protestant mususu na polo bake longwa yoza boye te biloko na tuzo yo kwa ngo siko yo na bandeko na biso ndeko na ngana utiko lobana bino ba impoza ka mutu religion na yete soko lingi bozo bandimi leka te ya liloba nenga ingana za un predicateur de la parole ngana te ya toujours amour. Amour, c'est aimer. Bref. Donc, tant qu'on a ce côté amour, nous te souvenons qu'on a dit, « Ah, papa, la landa qui n'a eu ma gamozo, le bezaïa bien, n'a sepé l'il n'a yo. » C'est voilà. Mais, au besoin de te po, au critique, quand tu n'as yo, aux esclaves, yo, aux abtés, on est commis ce qu'on aime, et ça, c'est sous ma gamanzambe. Ma gamanzambe, nous te souvenons que la Bible, toi, simba ka, a kambaka batu, na mouno konaye, et c'est l'amour. Ce qu'on a dit, c'est l'église, où est divisé ka batu. Église où ils ont morté telema bima kende longoana église faut le banzola église faut ezalana nzola ce qui nzola ezate ce n'est pas la peine allo bande konanga thème lelo ezate nini recensement il faut qu'on recense ba nani identification de Bakongo de la diaspora identification de Bakongo de la diaspora partout ils sont il faut tout yeba ke onde konanga mu Kongo azale onde konanga mu Kongo azale onde konanga mu Kongo azale soki yo mutu oyo wana yebite yo balete kuna Bakongo mutu azakuna kende lubandi mu Kongo ozana YouTube tala pasteur Jacques Dinabanza finaka place na za abonné tala Patti Labelle finaka place na za abonné azako conscientiser bino tout l'état na banako yaka koleka. Après, en attendant, tout le monde un jour que yoza mon Congo, yoza nani. Tout le monde qui syndicat de colo, a kenda qui na kis ville. Syndicat de colo, ma kamuzo le kabien. Ba corrompre ba Congo mususu, pour pas semer comme un désordre kuna, ba Congo na bandimaki. Mais ba luba so qui te seke des opé sa meeting na ye. Yoso ko yo corrompre pour boulot là, rien. Tout le monde a dit Congo va utiliser Bango, ni Daniel Safu, va utiliser na IDPS, ou va utiliser na Nini, n'est-ce pas utiliser la site na IDPS, afin de nous combien d'années. Combien d'années a eu rien, rien et rien. C'est quoi, Yéwana Bimi? Tu comprends? Alors, tout le monde est sur le Congo, va se la berrer ou en athée. Tout ce qui est malembe. Toujours qu'il y a tribalisme, mais toujours ça l'association de Bakongo. Donc, tout ça, si on a un recensement, il y a tous les Bakongo de la diaspora. Ceux qui ont été en Congo, ils ont été signalés. Ils ont été en Congo, ils ont été en Congo central. Qui Congo, ils ont été en Bunga. Lingala na Swahili mute koti kuna. Mais ceux qui ont été en Kasai, okuta Chiluba, même kutuna Kisasa, okuta Chiluba. Okena baka tanga okuta kiswahili. Okena baki sangani okuta yamo. Okena kivu okuta kiswahili. Soba yeka na Bakongo, baza ko neutralize, baza ko fer disparaître langi ya Bakongo eza la susite. Or, na Bakongo, ifo ba teya d'abord na primaire na Kikongo. Bako teya na français même pas. Na Kikongo et ainsi de suite. Alo bande konangayi, gen na biso eza yangwana. Et que na Congo central il faut que Congo ezonga ndeko boke na frontière ya lufu boyoka mawa quel bon ezokota kuna bazo changa ba poche ezokini ba Tanzanie ezokini ba Rwanda mu Congo azate na OCC mu Congo ya mukozi chef de service azate il y a des directeurs partout na ba douane mu Congo azate. Donc, dans le Bible, chef de service à Mukongo, Azate, donc Mukongo a quand même à Koumanit esclave, Azotelaka, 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 Azotelaka,
ndeko na ngai soko za mukongo soko kozala chokete oza mukongo te soko za mukongo ozala chokete ndeko na ngai oza mukongo te na Kinshasa tola ba poste te na armée na la police partout tola poste te na bikimi na ministère tona rien au côté susu na ba Congo okulukuta ba procureur ba nani ba zambien ba tanzanien ba nani ba mtu afandi kuna ba swahili mu Congo akomika ka zoba ya kotela ka bango mu Congo ba katile monta makasi okene na na port ya Boma ba konzi ba swahili ba swahili na port ya Boma okene na port ya Mwanda ba konzi ba swahili ba swahili baza kombie mi ba Congo baza kombie bazulu ba rien Bakongo ese bazana mbongo ya kusala na revolte bazana mbongo te bazana nzala rien alors bakoye bake biso siko bakongo toza batambongo oto za diaspora bakoye bake biso bakongo toza diaspora toza batambongo kalate alors bande ko ngai na bandeli soki oyoki DVD oyanga na zolo bila makambo ba Kongo panza yango Tia yango na Facebook na yo. Tia yango na ba messenger. Tia yango partout. Tinda yango na Luwozi. Tinda yango partout yolingi. Tinda yango na Mongoluwala. Tinda yango na Chela. Na Boma. Na Mwanda. Partout. Batu oyu balingi ba distere batu na kombo nanga. Oh, aza victime. Sanyi, oh, balabaki nanga boye. Oh, nini, oh, balabaki nanga boye. Makambo oyu zoko izaya 2001. Suki 2006, suki 5. Mususu wa 2014. Na biki si bango bazaki batumuko bazo koka kolala te mukileza na reconnaissance te atamuke melikambo te bande kona ngai bo soutenir nga na evre oyo bo soutenir nga pe na makambo nga ya nzambe bo soutenir nga na tout na bayi na bino ke oyo bakoko edengai basala yango telefone za ko chauffer les réunions na lubayi ke oyo akoko ede akoko soutenir ngai pe anatanto bana makambo wana ba pai batika ka ba Western Union zanango na kombo ya Monsieur Dinabanza Lukeba Monsieur Dinabanza Lukeba il est à Paris et sili bandiko na tikino nzambe apambola bino na koleka sous je crois dans deux jours ou bien lobi na koleka ou bien vendre na koleka pona lobi la mama Marie Rose na mwana e Carole merci nzambe apambola bino